Sœur Mado. Ah, bonjour. Bonjour. Na vraiment banda nabengaki yo pena na telefone heure bozoya yango. Banda nabengaki bino. Eh papa limbisa biso. Mwa contre ta moko. Ma sœur, mais pourquoi babima ya boye oyo sœur Sierra ye nango wawa? Hein? Boye pona nini ma sœur? Bima nini yo ma sœur? Na eloni nalati ya mabe. Donc yo moni olati ya mabe te olati Nabombi likolo, nabombi na si nalakisi likolo. Ah bon? Ma sœur. Parce que abima olati soki mama Charles azalaki akolinga même pas yo kota na lopango. Mama Charles azalaki, mama Charles ayebi ayebi makambo eleka na église te. Ye moko numéro 1. Eh, toba vérité. Tobimaka déjà na ye. Eh, ozo confirmer kobima. Eza vrai. Eh, eh. Bandaka. 2000 dollars yango tofuta kaka to. Eh, c'est Mado. Bango ba 2000. Sono pesi yango ebovanda. Faut comportement noko na kisi ya faut pesa nga pe bonga mokusi. Sérieux lobaka mingi hein? Hein? Si na église kaka boye, soki namoni yo nga koloba loba loba comme ça banini. Protocole ndenge nini alobaka trop boye. Papa na to profiter faut toloba. Ma sœur, en tout cas yo nakosala effort na invité kende yo oyaka apa na ngai Mpona seni. parce que kiimpolitesse oza nango so mama Charles aza boyokana te. Eh, papa. Kiimpolitesse nango omoni yango kaka nde lelo. Po todeklare makambo ya na biso pasteur alinga viole ya na biso ndo adeklare yango yango omoni ka impolitesse na ngai. Eh. Pasteur alinga viole ya na biso. Ah, déjà viole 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 wana ezalaki nde lo asuka boyene nyama kasa. Bon. Moi toluka tolandalanda ba midi ya 14h eza te hein? Sœur Mado. En tout cas, nazwi temps ya koyoka bino na petite sœur na yo nayebi te hmm? Est ce que makambo petite sœur nazoloba eza vrai? Oza mpenza sire? Eza ya solo papa. Donc yo obima na pasteur? Tobimaka déjà mbala ebele. Na pasteur? Ah. Bon bobimaka mbala ebele mpo ene bambala ebele wana yo ozwaka temps te osala image wana oyo ya pasteur. Kaka nde na temps oyo oyo yo kisala image vraiment ma sœur. Hein? Papa. Hein? Respect topesaka bino vraiment. Est-ce que sœur na ngai nde aza mokolo bakokosela pasteur makambo wana? Babimaka bimaka déjà. Jour wana to babimaka ayaki koyebisa nga jour wana to babimi jour wana mpe mosusu to baobima ayebisi nga ke nde eza bongo nde nake boye pasteur abengi nga rendez-vous toke kobima. Jour osuka na nde aboyaki nde mo nde azalaki boye ayaki na faux date. Soki amekaki kobima na pasteur ngai azala zemi. C'est que ngai Oh! likambo mosusu. Mado. Sikoyo yo ti na niveau wana oyebisaka petite sœur na To otina ba camarade te papa. Non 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 To non. basi basi. Te, mutu fo ozalaka na secret. Est-ce que yo oyebisaka ye ndenge yo obimaka na Oh, mobali? naloba na ngai. Eh, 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 je m'excuse hein maman. Bosali ngai somo na bangi Mado. Soki pourquoi banda kala wana yo obimaka na pasteur otikala komona biso te oya kopesa biso ba rapport wana. Bongo papa sentiment na bango bato oyo babeti nango bino lisolo. Ah. Sentiment moko bete soki aboyaki nde po pasteur akomi communiste ezalaki nango bolingo na bango po balingana na bango déjà. Mpo na bida balingana po ayaka na bamonta mbongo ebele na ndako. Ayaka bana bambongo ebele nde aza bo pasteur apesaka ye. Sérieux ozalaka wana lere ye pasteur apesaki bambongo. Oh, mais qu'est-ce que koyebisa ngo soki botosama na pasteur koyebisa nga te papa. Naloba na okosa vraiment. En tout cas, oetone ngai. Oza makambo minene boye. Hein? Nga nazwaka osere moko boye nazopesa ba respect ere moko ba responsabilité mosusu naza nango na niveau ya mosala. Nazalaki na besoin kutu soki moyen ezali tobenda yo wana oyo ofanda ata na kesi na biso. Pourquoi esali papa eza makambo Non, na ba bêtise boye. Est-ce que sentiment eponaka? Ma sœur. Eh. Ma sœur Mado. En tout cas, ndenge yo ina petite sœur na yo naozwa temps ya kosola na yo pena te. Hein? Naza l'aise te nde naza bo. Tu vois? Parce que oye na mutu moko boye, il faut maman Charles soki aye ko créer susu makelele awa na kati ya ndako. C'est pas bien. Hein? Nga naza na relation ya makasi na vie na ngai. Ozoyoka? Nde naza boye, naza na camarade na ngai ya soda, comme on est Grevis Malela. En tout cas aza na Beni, hein? Na minute oyo na bina benga ye ndenge aza na makambo oyo ezobima oyo aza très chaud. En tout cas ma sœur, ozala osala attention. Non, pas grimace, nazoyebi biso vrai, naza na relation. Pasteur wana ngo grimace biso. Ma sœur, en tout cas prochainement tosolola biso mibale hein? 2 ou 3 jours na otinda mama Chala obenga yo tozwa temps tosolola. Tu vois? Parce que comportement petite sœur na yo eza trop likolo, hein? Nga nakokaka boye te. Ok. Bokende malamu. Ma sœur, est-ce que nga nalobi bokende boye? Nalobaka mpona nini te, nalobaka mpona 2000 balles ekita kaka topa. Ah, donc boyaki awa mpona 2000 balles? C'est tozwa moyen ka viol. Nga na violaki? Pasteur na Pasteur na biso? Mama Mado, en tout cas, mama, kende, kende. Na oloba sikoyo te kende. Tozwa temps tosolola nga na bino. Oh. Ozotala ngo lokola moto babwaki lo mai ya moto bondeli. Ozalaki ya ndundu moto oloba liboso mbangu yo okoma okoma nini okoma kama babwaki ye mai. Ngai ngai moto baviolaki. Baviolaki ngo okoma lima lima linga baviole nga. Sala wa moto mo boye okoma moto mo lokola soso mo babwaki ye mai nzela so mpe ndenge. Te mibala na biso nyonso moto asala baparti ya Ezalaka liboso Fatshi Beton, avant babenga Fatshi Beton. Ezalaka liboso mama Beton, allez mama Beton, Fatshi Beton, mama Beton, eh, allez mama Beton, Fatshi Beton, mama Beton. Ah, Nzambe. Yo babali esimba te. Biso nde nini esi bokende mopanzi wana? Bon, tokendaki pa papa Firenze, mobala Shala mama. Toke kuna, bon, ameki kotuna biso mituna. Nga nayebisi ye te, toye mpona problème ya situation ya mbongo, fe tozwa mbongo. Sikoyo ayebisi biso ke na mingi so tema ke apose nga kaka bakestion ebele ebele, atuni nga mituna. Sikoyo tema tozalaki na Sira, yo moko obika Sira ndenge azalaka. Sira monoko mwa ye te. Sira monoko azokatakata. Vieux kutu mwa aloba bien eza te, asiliki nde mwa tozwa kutu mbongo mpe eza te. Oyebi heure moko yo okamusaka nga fort. Yo oke kopa la omema petite na yo wana alaka na munoko en plus alaka impoli. Yo omema ye omema ye pona nini? Ososala nini to bayi na nga tokende. Na kamwa ki maîtresse na yo nayebi te yo o changer te. Yo oke makambo ya mbongo oke mema petite sœur na yo wana aza nano impoli. Est-ce que mbongo ebima normal? Ebima bien te. Mbongo ebima te. Hein? Nga nalobi boye, omoni nga no nde toza boye. Toki ovivaka kaka boye te soki toza na bala mbongo tokumi mwasi na mobali. Non. Yo ndenge oza boye, faut die chez bino obaki ba bord na yo oye okoti mbamo chez nga totie liyaka. Obabali eza ebele. Hein? Lelo soki okomi kitoko bokomona to ba pembe pembe. Eza ngai. Hein? Oboyaka te. Ngai biso verite oseka. Oseka ngai. Nalobelo verite. Na makambo ya mbongo komema apeti na wana te sikoyo ndenge nini 2000 bala yango etikalaki bo récupérer yango tozwi te papa nasiliki mabe paki tsakatsaka siliki ah, osilika te ndenge nini yo memi leki yo ya impoli epesanga kanda tala kebaka ngai alingaka babiloko ya boye te nayebisa yo ngai alingaka babiloko ya boye te mbala nsima soki ona osala bakope komema petit tiere na wana te po azalaka impoli Ko telefone ngai bandi nini telefone na maboko. Osala makambo nini bo telefone eza wapi? Te il fallait pas sira na sepeli te. Bandi ndenge noke verifie te makambo na ngai telefone mpo na nini? So pasteur atindela ngai etali yo te etali ndenge nga mpo na nini? Miso be preuve. Yo kotianga na makambo be na ngai olinga na pasteur obombela ngai. Tongo bisa nga bokenda kobima na pasteur obombela ngai. Soki koma tuma message nde obombela ngai. Eh, il fallait pas osimba. Eza pe miso ko oh, osimba. Na simbi na ota. Oboni boye. Ko ndeza na banda na banda na mona ta message moko to pasteur atindela ko. Ata to moko na pasteur aza te. Oye awa ata na groupe oyo tosolaka ya prière mais liloba nota moko eza te donc oyebi te bovivre na ndenge etali ya mabe bovivre na mobali bongo Soki olingi ni po oyebaka nyonso. Bobima no. Osala mama na ndako na ye to bofuta ya chambre. Tokutana mpe heure nyonso te. Ezalaka mpe te heure nyonso mpo tokutana. Tokutana nde na ba temps. Tokutana mpe na ndako ne te. Toza na chambre soki tokendaka tokekuta nini. Eh, ya mabe. Lingi boye. Ya mabe. mpo ngai eza bete tozala mpe clair tozala bo ngai namona ata place bokutana pasteur te namona message te namona appel moko te namona eloko moko te parceke eloko nde elakisaka yo na pasteur bobimaka pasteur atikitiki ne tiki ne baseka kitoko mpe kolanda ne kaka yo te ngai nde na kitoko te na mabe te telanga bien toto ozwanga bien te telanga bien oya kitoko me na libuma pasteur na libuma esimba kaka eza mpe ka bongo couple Ma téléphone non pardon. Ma ba distraction. Oke na sima. Makambo na kokipa yango te mosusu toya d'avance kutu d'avance koyeba mpe kolanda nga suki mokolo nake retire mbongo na kolanda nga Sierra ndeni. Kotuna no ndenge te obenga no na tinel no lisongo ezaki ya bien masolo oyo beselaka na tinel ya tuke masolo milai te masolo milai te yo oza petite sœur ya madame na nga mado oui yo oza petite sœur ya madame na nga mado nabengi yo po nayebela wana oyebisa yo ti nani mado mado mwasi na ngai yoza petite sœur na ye nabengaki yo mpo nayeba situation ya po ya panzi oyo esika bokendaki ya makambo ya pasteur soki elekaki ndenge parce que mwasi na ngai alaka na ye na verité te nga tellement nayebi ke te ah petite sœur ya madame aninga na bouge alaka bashow yango esengaki nabenga yo nayeba esika bokendaki eske bozwaki mbongo ou bien bozwaki te po mwasi na nga mado alaka na verité te yango moni nabengaki yo bani bon nayebi te tant que yo petite sœur ya madame il faut fongola nga verité oui oyebi ke encourage ah. Te lokota mabe te franchement oza courage mpenza ah bon? Donc yo ti makambo nyonso yo oyebi nango mwasi na yo baviole ye donc yo oyebi nango mpe ozo courage yango mpe o mobali mabe soki oza mobali ya mabe o mobali mabe mobali mabe Tia. Nalobi tia nsi. Tukobenda yango obenda yango mpe koto eza na eyebana biso eza kuzu eza ndenge ozobenda osimba nga ti loba na nini Mwini eza eza petite sœur ya madame comprendre omoni pasteur wana azwaki pati ya tolo chodi na gorge pati ya tolo chodi na gorge oui sikoyo ifala abimisa balar 2000 baye yo nga soki na otya pression boye mpo nayebi ke yo alaka basho bapaila wana comprend yo nde moto otya sere bashosho oloboke midi 14 nolobaloba ebele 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 wana toza na biso eloko te toza eloko te ebi heure moko boye nga akamwaka o pere donc so omoni so omoni présence na ngai nayebi te ah eti na ngai ebi heure moko alaka misiki alaka misiki fort yo Mwa boye na biboye tala na biboye malembe ebi ngani na boye mpe nanga mara malgré tout nalaka na sere nde alala nango kaka bongo bongo est ce que oyeba après ta moko boye nalelako fort olela nga wa mai miso yo oyebi te ozwa je je nini nazwa ozwa je Serge, nalobi boye nalelaka yo fo nazala na yo comprendre neti na bamalili ya baelanga boye pena neti nanga yo pena otikaka nga kaka soko malili elanga oyoki esango naza couverture po bananga ke malili elanga nalobi boye tya na se bamakambo eza ebele tobeta papa tika olobi yango bamidi 14 koloba yango ebele ebele te yo oza na ya na nga alo ozala nga okosangisa biso mibale soso na maki ko papa so ozalaki ta na ya na nga mo eza makambo mosusu soki ozalaki mpe na ya na nga mpe te nga eza makambo mosusu soko yo olingi osangisa nga biso mibale pardon yoka ngai soki ozalaki na ya na biso te tonga tolinga wana yano ezalaka kaka bongo bongo eza nango te soki eza question bongo bongo te eza question ke biso nde ezala biso tozala basere mais mokolo ya balove ya basere kosimba nga te kosimba nga te sango sopede ekomi menace ko eza kuzu o kuzu to nini yango eza ça va kasi eh problème ya te nakende place na okende Ça va kasi naoya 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 osepelisa fo nabeta fo ndeni obeta fo heure moko siyaka me fo oyebake ngai alela yo fora ngai na yano ezalaka kaka bongo bongo atika biloko wana peti na ngai bamakambo ya boye so nayoka eve na ngai perere kofi bacoiffure l'homme d'esthétique ngo ozala boye te me pecho mbe nazwaki ye kala.